biso ba tola la te biso tola la moni yo okosama trop ouais poli o liga biso te ah il y a bien polité so biso tola la Moura zano tant sous au boulot nzeto banga biso tola ba c'est-à-dire quoi ba mal à la tête batama boma basona na bango te zela moni biso ndotoza so simbika héritier au simbika la Karine Mokonzi mama chikata de la presse donc c'est-à-dire que wana toyelio mabe gossip DRC News avec Jazz Kavumu et moi na mo ya PD omoni ko finga mutu PD et ali sumute na ndenga mabete nzambe kuta omona mnake oui c'est normal pas nzamba salo mobalo goko ma PD osomona bon wana c'est un PD tout fait nga na mona ndebala na ko ba mamusu te nga na kenda pa kovu na beta li solo pona beta te ba kanisa nga logo ke M susu ke janvier timbate janvier vrai noko na nosa nini na remi ba benga mura pa garçon mo boy ba benga minga ba gâteau ba garçon mo ba atika ba mandefu ba benga gâteau so ba mo ko chara mo choko beti ma tatou ba benga ba gâteau musana ba pesa ba mbomba la la bango gossip DRC News avec Jazz Kavumu biso doit déjà bien former une équipe nationale net na zabo ba tutu MC yazo penser ba tinda nga lokuta na yebi pe mutu aza sena yo mura owe mutu aza sena yo oyo tinda yo il faut tala la montre keba il faut tala la montre bien keba oyo za janvier wata wana na keba mura omoni mutu azo tinda aza sena yo omoni mutu azo tinda yo omoni mutu oyo azo tinda yo nga na yebi très bien na respecter abatu na linga pe batu ba respecter nga mais déjà na ko mobunga na ko mobunga oh milimo wana pendeke ko moyeso yo mozo comprendre zo na ko mi déjà ko bunga ko milimo wana ko moya gossip DRC News avec Jazz Kavumu tondimi to me masaki tondimi na biso tondimi to me masaki mais quand to me masaki wana to zoela balarte to yeba na beto ba parler to zoela ngo ba nini to balela ngo pe basi basa poto ba ya poto ba ya est-ce que ye mobala poto ye mobala poto ya ye mobali nini aza mo mobali ya za PD ya za mobilité ya za PD homosexuel mura muto bangwa te na yo na likita na bino na nyoso muto banga bino ate biso benaki on va dire soki yo lobaka yeba ke yana batu ba lobaka gossip DRC News avec Jazz Kavumu papa ebandaki na ndenge pourquoi pas yana zo ebisa batu pourquoi pas wana mama nanga mutasalanga nazala ye ti batu tu wana boyebi babenganga pona Karine sans Karine benga babenganga te makamina so yo loba makamba ba makila makamba te mama nanga salimbisinga esalimbisinga et si penda limbisinga na ndia mabete Karine Mokonzi la baronne limbisa Tara senga pardon Tara senga pardon c'est la première fois Tara senga pardon des fois Bugasa senga pardon ngasko na sengi gossip DRC News avec Jazz Kavumu kuna vie nanga oya viola ara na yolo na bimise sa jambo kaza yibi ozomona ngana loka munga te na obanga kanzambe me na respecter abatu na webisa mwana na ndenga mabete oza janvier na teti na soda ya kosakana te ndolo bige yoza mungu ate po ba meko sina mekio wana na yeba siko makasi na o ngasi na meki au signer guerre na te ko signer guerre na mwana na mukete nga sala ba guerre yo yebi ba guerre grave o ba masa mso ba nyama ko ba kote na prison ye otika lo sala ngote timu pele okufa biso ba misa mboko ya minene o pena ke bebi ke musicien numéro 1 ya mboko aluka yo ye ba olukete ozomona o senti pena ke mutu ya munene o luka yo azo peut-être le lope mote kufa gossip DRC News avec Jazz Kavumu ana baza ba complexé bana wana loka ba muka ba complexé ozomona mutu utiliser ke loka grâce temo ngana fana na grâce temo akotinda ngati po ebi gaz na ngana fana grâce temo na lia na grâce temo ngai mutu atinda nga janvier atinda pe patron na grâce temo Karine Mokonzi mutu to ayebi toko sa conscience ya batu te nenga lalisa patron na grâce temo nenga lalisa nga pe na ndako oh ya solo ndeza na amour fa respecter nga makasi il faut respecter nga makasi bon grâce temo la patron amour patron oh ya solo patron amour otinda grâce temo otinda ya osali mamunyo surtout o ya lingi pour yem ta complexe grâce temo bon ba ndota la grâce temo mingi na TV to bandoza na Karine gossip DRC News avec Jazz Kavumu comment on dirait ozo cibler bateau baza pemé na te non cibler makasi ponga na soda nga na bunda
makasi na ba garde fou eza pembeni na ye mpe aza na bilombe te bilombe te ba bilombe te biso bilombe bamani ya malika bazali bagrâce te mosi bazali bato baza ebele te bilombe te bango monde bayebi somo oyo aloba eza janvier monte na nsima mandefu eza janvier bilombe baza wana te likambo yango bilombe baza wana te nga abunda baguerre ya ba 40 à 45 talaka ekiri lokwa Gossip DRC News avec Jazz Kavoulou. nayebi famille wana très bien nayebi lopango wana très bien parce que lokwa boyebani très bien bokosuka wapi nani akoganye nani akokwesa moninga na YouTube ka témoin toyebana partout nde toza toyaba na yo toyolakisa bato oyebi aoya koloba bavérité oyo eza na famille ya na vérité moko koloba na famille biso toza famille moko ya bien par rapport ya bamoura na nde ya mabe te biso tona bakoko na bapoto taka bakoko na biso chéri soso awa na poto est ce que moura koko na bango akoki epoto est ce que mama bamoura akoki epoto na tie na point est ce que mama bamoura akoki epoto ayebi nde basomba bien na Air France nazoyebi makasi msu ya ozwaka mwa chance ya oke Turquie oyo eza visa bapesa yango soki 90 euros soki combien na ndenge mabe te. Salut tout le monde, c'est votre artiste Inosbi, le jeune leader Yamboka, le Molodo et leader. C'est juste pour vous recommander de vous abonner massivement sur la best chaîne YouTube, Gossip DRC News, #1 on YouTube. Gossip DRC News. Le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News avec Jazz Kavoulou. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne. Avec intelligence, avec sagesse, tout ça. Pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes. On ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Kavoulou. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Bonjour, alerte générale. Abonnez-vous sur Gossip RDC News. Ciao. Salut tout le monde, c'est votre artiste Inosbi, le jeune leader Yamboka, le Molodo et leader. C'est juste pour vous recommander de vous abonner massivement sur la best chaîne YouTube, Gossip DRC News, #1 on YouTube. Jamais les torchons et les serviettes, comme un grand merci. La bateau tout va redisposer tant pour Rolanda Bisso, bateau va commenter. Voilà, bonjour Janvier. Ouais, bonjour Kériti. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, babi, Dieu fait grâce. Tout à l'heure, Janvier, ouais, t'as tout tourné à Tembe. Moi, on a maman, ça a belé, oko kende, oko zonga, maman, bah tellement belé. Bamsou bazo kende, bamsou bazoya. Et un problème, t'es Janvier, ouais, t'as toujours moi, on a maman, jour à bâtir, il n'a pas son mot, t'es place aux amants, on a poteau à solo, on a raté à Paris, on a. N'a pas mon ami que WhatsApp est comme saturé, Kozana Karim, mon konzi la baronne, mami. Et moi, on a mon pinag, il y a un Kériti, n'a pas sorti WhatsApp est comme saturé. Et Fatou, et Ngokolo. Bana poto ya solo ya kosakana te jour à bâtir na peso mbote place aux âmes moi na ba mama yeyo boko kende ba misu ba roya Janvier Wata Janvier Goga réconciliation na Karine Mokonzi pourquoi pas et bandaki na ndenge pourquoi pas ya na zoyebisa bato pourquoi pas wana mama na nga mutasalanga nazala ye ti bato tu wana boyebi babenganga mpona Karine sans Karine benga babenganga te makamina soyo loba makamba ba makila makamba te mama na nga salimbisinga esalimbisinga esi penda limbisinga na ndia mabete Karine Mokonzi la baronne limbisa Taka senga pardon. Taka senga pardon, c'est la première fois Taka senga pardon. Des fois Buga senga pardon, ngas ko na sengi. Oui que pardon et tindara mutuna down. Peut-être au lieu de biso pardon libéraka. Il y a ba mususu ya bande mususu na ma musique. Oh eza ma internet. Ba bien internet eza glisse te mais. Eza glisse te wana siko. Apparemment nzo comme si on ACK. Te, eza glisse te. Au finyo oyo sengi pardon nza. Te wana pena na sens ya mabete ba tu peux pas comprendre. Alambelanga fufu. Nalia aller so pe makila na ye te wana pinanga alia te wana pinanga na alia te mutalia ka era voyez moi aloba na era ayos tala ka mwana ye façon ndo lingelanga lero funa tala ka montre ba sikso na ala na ngoza batu mususu na vie na bomba otika lo salon te tiba okufa sikso zalaka nango na salon to na la n'est pas na ye yo mo ozo comprendre que sikso kita dépôt ka na Karine pourquoi pas ils ont un envoûtement mususu au sengi na pardon on nga pena pona Karine Mokonzi la ba pona bikezo swa bato pona mo pena ke bato mususu ba ko mela poison lero WhatsApp nange komi satiré aujourd'hui de attend resola na Karine te non nazu ko tenter tala ya starté Michael Jackson internet il faut kende ba uli ba benga il faut kende ba jael ba leke tout moi comme ça vandi
a médité atala bien waka mwana mais là bato musu ba mela ba poison déjà na bandi musala nga mona récupérer ba faire tout na mona ngena bato bando sécuriser bien té mais makambo solo ba mape belès ko yebi tenayebi ke baloba ka makambo loba makaka par rapport makambo lelo bato belé bando mona bino ba malamu lelo bayoki ke bokomati na niveau ya roboma moto yango peut-être point wana yango seli ke équipe nationale réconciliation bozonga na mbango po makambo sala l'équipe minene yande chaleur yande zoua jalousie kwa lelo na ko sortir batebeli ba fungola ba site kana kombo Karina lelo mona ke batu musu emso ba komi lelo fier emso ando vani na kisensu emso ando vanda place moko tu bana ndako ya bien te emso place batu ba rofanda te te ba kisensu ekeseni batu ba vanda ka ba place mususu na nde ya mabete ba kisensu bo ebisanga kwa bina fela utakuna mais ils ont ba place musu muto ko vanda te ode et ça bien te érosion il y a ba place maintenant batu ba vanda te faut ba bongisa obika ndeza la rapport batu ba ndo vanda za ba condition ya bien na bité kisensu eza mabe na ba par rapport ba place musu eza batu ba vanda te na ba kisensu ba kota ba érosion hein mona mutu so vanda ka pona pasi na ndenge ya bongo quoi po bana kisensu penda bolimbisa na place wana po ba kanisa ko ka na fingi bon te kisensu ya bien sali ya salité pe sali ndenge za la ka. Voilà, mais j'ai envie de expliquer bien les solos ils ont fait ça venir passer les Kambouya liwa affaire liwa ya Charlie Mobutu puis nous boza bateau bofana na Karine Mokonzi comment la réaction amour de la presse n'a évité l'impression nos années nande mabete Kerit ngana soda oui bien ngana yo kutundo confirma qui ah yo kasiko li solo ngana soda ya kusakana te yo yebi ngabandi ba guerre à 40 à 45 kala biso stoteka milimo to banga likole ko ya na sete ngande pina na telemi bo ko banga mutu ya mapasi na banga mutu te kwa ba guerre oyo ngai na bunda ya na batu musuba ko bunda te mais biso to bunda ngo o mona meke équipe nationale Karine nationale zala esprit yango mona meke tilo na zaka toujours esprit na banga pe mutu te moni batu lokwa ba mura na ndenge ya mabete eza biso ba janvier msu sali bon po bazala lelo mso le kalula sali msu direct c'est vrai wana petit na ngai par rapport te ngana ndo sane émission na otike na ri de chaussée et pas Karine moi mateza te wa série wana moi banda ya pas Karine anda ya pananga ah OK ah benga ngato se émission na ndo sane émission par rapport ke yaya na edidia na ndo benga mataka na punda ye mo saza place na ebike kombo na ndo benga mataka na punda eza kombo ni et na ndenge mabete nana ba réserve belé mais na komi uzanga penda ba réserve mikolo au moins penda ke na ozonga penda ke janvier o ba yebenga ngaka impoli na rapenda impoli ya kosakana te mais na pe liboma mais liboma o aliaka na fudu te na liboma o penda ke Venaso Félix Oazé kalobake il y a des fous en costume nga janvier ah bon ya kosakana te mo alekinga na kiliboma te au moins ndenge baza bango nyonso ndenge olobaki oh tozo banga te poso en général au chana groupe donc comment ba dès quand équipe nationale na écrit amour à toloba na yebite so ba na écrit man chodo nde na yoka kaka na yebite wana soit disant na loba kaka na tiep en général ne ya lobi voyez pas en général abi na yebite so ka sala so ka sala ba na loba na lancer message na mutu nyonso tu so ka sala na amour azane écrit na yi so ka lingia kota aoyoka son o oser kotake janvier ka kolobaka kombo ya janvier kande ye pe mura oloba akozi mais mura loba kokangisa yo est-ce que vous au courant talaka mutu loka mura na ebite amoni bambonga ba YouTube oyo peler mo koko musa ba teti mais bazola pe bambonga ba YouTube ezaka équipe nationale to pesa bampo bazwa pour 5 équipe nationale na biso Kerit bana na ba kozwa M sous 500 et 600 000 dollars te mais nga ba 1000 dollars na simba yango 5 YouTube afitanga oh là là net moi na amour ya PD omoni ko finga mutu PD et ali sumute na ndenga mabete nzambe kuta omona mnake oui c'est normal pas nzamba salo mobalo goko ma PD osomona nzamba bref bon wana c'est un PD tout fait nga na mona nde bala na ko ba mamusu te nga la kenda pa kovo na beta li solo pona beta te ba kanisa nga lokwa ke M susu ke janvier timba te janvier vrai noko na no sa nini na remi ba benga mura pas garçon mobo bon ba benga minga ba gâteau ba garçon ba atika ba ndefu ba benga gâteau so ba moyo ko chaka mwa choko beti ma tatou ba benga ba gâteau musana ba pesa ba mbongo balala bango na kutane Africa d'élite nde ya pas kovo na mona penda ke iloko na ngolo bango te na betela camarade na moko ayebi omona nga kopo ba sala kana nga na sala ngote ozomona nde bazobima na moka ya kuna vie na nga o ya viola
aka na yolo na obimise sa jambo kaza yibi ozomona ngana loka amour te na obanga ka nzambe me na respecter abatu na oyebisa mwana wana na ndenge mabete oza janvier na teti na soda ya kosakana te ndolo bike yoza mungu ate po ba meko sina meki yo wana na yeba siko makasi na o ngasi na meki au signer guerre na te ko signer guerre na mwana na mukete nga sala ba guerre yo yebi ba guerre grave o ba masa mso ba nyama ko ba kote na prison ye otika lo sala ngote timu pele okufa biso ba misa mboko ya minene o pena ke bebi ke musicien numéro 1 ya mboko aluka yo ye ba olukete ozomona o senti pena ke mutu ya munene o luka yo azo pete ti le lope moto kufa boboma moto mais ye ba osala ngote pona lekeno ba makambu banda le loti lobi ozomona ngana star na mizwaka star ngana tikina yo awa na ndinga mabete tongo yo yamba janvier obi ke java mela bien pona kosa batute o sombelanga il faut sombelanga so ba sombela bango te po ba yeba pesa valeur musana bango te nga musana ngana pesa ngo valeur o senti ke na muta pota benga janvier ba yamba na site na bi yo kota ba vinga na liate jamais na oboya yana batu mususu o to yebike na yamba na bike o masana nga mais il pas un star nan il y a des stars ba catégorie ba star na ba star eza net biso to na ba star o pena ke batu ba yeba nga tambola na Karine ngana tambola na Karine na lia na Karine yana ba star mususu msumu na yebite apa bina filenda bwaka siko mura lobi a occuper binote a s'en charger na bateau bazo tinda bino bateau biso ba biso azate biso mutatinda biso azate biso doit déjà bana bien former une équipe nationale net na zabo batutu msu yazo penser ba tinda nga lokuta na yebi pe mutu aza sena yo mura owe mutu aza sena yo oyo tinda yo il faut tala la montre keba il faut tala la montre bien keba oyo za janvier wata wana na keba mura omoni mutu azotinda aza sena yo omoni mutu azotinda yo omoni mutu oyo azotinda yo nga na yebi très bien na respecter abatu na linga pe batu ba respecter nga mais déjà na ko mobunga okomobunga na ko mobunga milimo wana penda ke komo yesu yo mozo comprendre zo na komi déjà ko bunga ko milimo ne komo ya mais mura de la presse la bi ye azamu kalaté le rôle bino ba même ça bino ba sac ba tineno ye na internet muta même ça sac azate wana baza ba complexé bana wana loka ba mura ba complexé osomona muta utiliser ke loka grâce temo ngana fana na grâce temo akotinda ngati po ebi gaz na ngana fana na grâce temo na lia na grâce temo ngai mutu atinda nga janvier atinda pe patron na grâce temo Karine Mokonzi mutu to ayebi toko sa conscience ya batu te nenga lalisa patron na grâce temo nenga lalisa nga pe na ndako oh ya solo ndeza na mura fa respecter nga makasi il faut respecter nga makasi bon grâce temo la patron amour patron na oh ya solo patron na mura otinda grâce temo otinda ya osali mamunyo surtout oya lingi po yem ta complexe grâce temo bomba ndota la grâce temo mingi na TV to bandoza na Karine grâce temo yeba amour te emsa yebi kana ba mamba internet boy batikala oyeba na te mais ça on peut normal kasi ça normal on peut na yebisa yi siko mutu ya solo ba kelmukala ngana ndima na ngai ke na mukala Karita Karina Michael Jackson ya internet talaka mutu azana ba fan o ba kotela kai talaka azana ba batu o penda ke so finye ba lekiti na ba poto nani na biso nyonso nde to sala ka musalo mutaleki Karine na ba fan azate totika conscience ya batu te tokosa conscience ya batu te toza agiste toza agiste Karine na ba fan partout na monde ko sa ba aventure te zana Karine o ke lenga vie taka na récupérer lengi ya vie na biso ke WhatsApp comme ça tire ba okamwa te ba yebi o mo so zana Karine oyo ke lengi ya vie ata ya kabeli o te ata ya pesi o te kolobaka kombo ya Karine yeba ko pambwami amoni laka yondo mona ke batu tout ata Karine alali yekak azonga bo yekak na côté la Karine nanko la guerre sera longue et populaire o alinga kota guerre lero kota na yo boza prêt na après na nyonso ngana mona yorote siko yo ozongi le côté la Karine relation na ya Myriam wete kosuka boni ngana ota vie nanga na ota carrière nanga o eza caméra ngabo yambanga naleka na YouTube ya Myriam respect ya mama za mwasi libala wana makambo ekoti ete akoko tango pete ayebi ke délire na biso internet o siko ngana otala par rapport ya vie nanga
ce qu'on est dans la gauche à droite dans la kibo janvier la moté dans la ce kibo janvier dans ta vie nanga crop nanga na lela na futé la rando to comprends que fino ebeba ki etenga makia makasi au sakalante oh na ce qu'on a comme capitaine lengi ya vie siko ka lobi l'émission na salaki na biso ke lengi ya vie elenga vie mais ba bitumba pe ka liboso na oboy mura de la presse pe alobi kuna arotika te oya komeka yaza mungwa te donc mwana na zelo côté bo pesa ba tumusu ba gaz ba bitumba o biso do bunda ba mura pa bunda ngeza mwa pasi biso bunda na ba manike de John talaka manike est-ce que mura ebi ko ba koleka manike mura pa bunda na manike eh wana ba guerre mo boya une semaine biso beta ba guerre au senti ya ba inane goto ken pia soka lobi manike ba sangani au senti bien fimbu na fimbu biso pe équipe nationale tozoya bon ba sala ba guerre wana te ba guerre na ba on a biso za limité ozomona emsu ngande mna adresser net mutu local leke tu na ebité est-ce que ça répondait déjà mort ti akufa ezata Karine ça répondait mort ti akufa bazara na guerre te kande ba finga bango boye bazara na guerre te ndinga finga leke tu finga est-ce que yosko mona leke tu leke répondait mort aotala par rapport à grandeur na ye ezata gel avant pena ke a répondre mort te aotala par rapport à grandeur na ye ozomona a répondre te parce que biso siko to ba fou en costume biso siko to kipa te les morceaux na vandi pena na tena bité muto faut équiper excès des ailes neti mura na minto so babi occupé réaction nezani tu na occupé na nyoso tuna bando définir banda a ti na z ngana garçon simate nga balala ngana simate nga nzamba salinga mobali ngane na lala ka basi ngana botana na basi ozomona na ko banda na botsa na sundo na botsa na sundo ponga bo pikiliki ya mobali za ko telema ozomona un jour à Bantiri na peso moti place oza na kati ya Paris wana mona yelo so oza ser na nga fatu ngokolo na peso ba moti place oza bo senti ba Jordan Fonseca un super play Europe ba Guy Basket mo konza double continent nga pena na noko ozo mona na occupé no na occupé pena bien en plus ndenga lo ba ke na ba mama na ba famille ba mama ba keseni nga mama na nga ene na za na ndenga mabete ye pa bi ayebi bien ayebi na famille te ayeba famille na nga papa nga viso vana na bikok te place ba vana na bikok na lukumbi biso mapango nyonso ya vie na biso ya famille za la ba yebi famille amour na yebi très bien boto na lo ba ke grande sœur na ye Lidia amataka na punda ye mo ka yebi grande sœur na ye Lidia mwana pasteur na yebi famille wana bien na yebi na koko ya ba mo na pasteur te na yebi te so ka mama kulutu bien mama nene ozoma na yebi très bien na yebi na koko na bango ndenga tonga so keli bosolo pa mo mona zo tonga c'est bon so be biso betana ko na biso ye pa ko ta so no ale pa bien so ko ba biso za mona restaurant na ya ba biso na famille na biso betana mona boye beli pena ba famille ko to yeba ni makasi ngane na yeba kete ngana yebi ende na sima ya na ye OK Hollande na yebi famille na très bien na yebi lopango wana très bien parce que ah le roi boyeba ni très bien bosuka wapi nana ko gagner nana ko koisa muninga na YouTube ka témoin to yeba na partout nde to za to arba na yo to na la tsaba to yeba awa ko ba vérité aux dans famille ya na vérité mo ko ba na famille biso ta famille mo ya bien par rapport ba moura na ndema bete biso to na ba koko na ba poto taka ba koko na biso chérie soso na poto est-ce que moura koko na bango ko ke poto est-ce que maman ba moura ko ke poto ponité na tiep na point est-ce que maman ba moura ko ke poto ay binde ba somba bien na Air France oh nazo ibiso makasi emsu ya ozwaka mwa chance ya ke Turquie oza visa ba pesa ngo soki 90 euros soki combien na ndenga mabete osomona yango ne siko to lakisana oya linga kota guerre o na bango akota yo pas apparemment on dirait ozo cibler bateau baza pemé na te na cibler makasi ponga na soda ngana bunda makasi na ba garder fou ça pembeni na pas na bilombe te bilombe te ba bilombe te biso bilombe ba manya malika bazali ba grâce te mosi bazali batu bazé belé te bilombe te ba monde ba bisomo oyo alo ba za janvier monte na sima mandefu ya bi za janvier bilombe bazana te likambango bilombe bazana te nga bunda ba guerre ya ba 40 à 45 talaka ekiri lokwa les Kardashian bayoka pema ah bon yala batamine na ba journaliste musuba na kotanga ba kombo te esi ya mususu ke na charmon na se ba lokwa ba se na biso ba Cynthia Kapashi o mona ba Fifi Siwa o mona ba Josepha Chako o so mona wala te wa bango te wana pelako nie na dal o mona meke nie na kata dal bango ba mura ba saba nani nie na kata dal ba mura ba nie na kata nie na kata dal ba muta finga ngana te bo finga na tinini bo finga na tinini
Bah il va faire mon kala, bah non mais ça na même sac à Karine. Ne grâce moi même nga pe na mema. Ne batinda grâce mo ne pe batinda nga. Siko chef na bango. Chef abana. Chef na bango o mutongo yebisanga. Siko tala siko chef na bango ngana ye. To na titre mo pas Karine. Bana ya Karine. Tolia to mela. C'est la toi qui est malembe. Yo rôle non pas Karine ça gagné. Ngai et pas Karine qui attaquer des points de base. Sauf fini Karine au monde amener que Karine en Alexandra. J'avais finga. Au grâce tempo ki bongo. Yo monta tinde ba finga ba ya uli to kasima na mbeli. Yo bien ngote. Kaye grâce tempo finga e. A fini. Grâce tempo boni bo to ko sa constat to so sur YouTube on si. Ba cha bino na kisi to ne. T'es ça qui kisi, t'es ça qui finga e o fingi. Oh, et ça muta na makambu. Ana succès na ye. Ya uli musheli ko da mboga na pesa mbote. Venanga jazz kavulu batu tout balia menga na lia te ponga na senga pas star wana pena papa zai na ndenga mabete ozomona Karine ka ndenga tinda grâce te mo chef na bango nga pe ka ndenge batindanga lelo ba chansalia oh et chansate mais so babia même sanga basaki omoni nga image o c'est Karine osokola pe bakale so akali wana sokola ngone te mo ayibi ka ko pesa ngote ya Patricia Azabi te ba bloko na ibo mo basokola mais bon na biso ya Patricia na ndako ba Karine aki na kati ya palene nyonso eza na biso ke ana mona musala nyonso tout ya osana be mais vie ya Karine na poto zo chiche ngo commande pas comment na miki et Simba avant na neka na poto et Simba poto ezala toujours bon ezala mboka mopaya tango ke so kuti ba babina na gauche babina na gauche et Simba Félix Kauti oboya ile soso ya problème ta oswaka ya chance ye ba mbali bayaka bango moko ye pena bayaka talaka muta chance mibali lokala misapa makolo bango bayaka po kitoko moi ça kitoko ane aza trop sir na ye bando yakaka bo mate bayaka kaka oya ke mo na mususu oya oya ke mususu oya po kitoko Janvier Wata on habite s'il faut lancer message mon pena très capital et pas mourir de la presse na équipe ne mobimba bazotala aussi ko lobani bon équipe na mobimba na éviter ce que y a équipe na éviter ce que équipe ni sur Barcelone na éviter ce qui Mazembe na éviter ce qui Mana na éviter ce qui Sangabale de ce que équipe ayebake j'avais soda j'avais banga guerre mo rappel soda te abotola bino ku de la place pas Wata ndete yokaba est-ce que ça répétition ta moko Wata et c'est ça ya est-ce que ça mona Wata boneza amona ka Wata na musika est-ce que ça mona Wata yé moura est-ce que ça ta futa on kangata photo na Wata ah bino mona Wata mo fete o uti na oka soki wapi o tourner oye eh omoni biso na la team wana na ko c'était ba fan to ya la team ba yebike ba soda la team ezanga ina René Abir to tikalaka ah bon biso banda promotion ya la team Wata yebi bandi ya mi ange mi démon déjà kala bandi ebimité oui et bimaka to lekana biso to kom to lobelaka ko siko yo uti no ka wa o souffrir na ote po yo boti na biso place eh faut ça na ba garder faut ezara nango pe faut ça na ba garder faut bien faut ça na makambo mutu azana na ba force na yeba mpifo na lobi faut ça na makambo so pas na vitesse élevée ko le rabino c'est normal makambo faut ça na makambo odi makambo na zolo makambo nini faut ça na makambo boko taranda ko nganga te na bika faut ça na makambo faut ça na makambo no sentir nake oui eh what is la team wana wenge obi maison mère tano ba mamulu ba bedi ke maison mère pino ye pendake olongoli pina Wata place avec yemba faut ça là talaka ngamu na zwa kombo wana explique à loga Wata oh esprit le roi Wata mais moi ça même ça ba ça qui sans pitié bon moi c'est nenda toute ça ngana Wata nalaki fan na Wata na musika na Wata la Wata na luka moya kokota msusu kuta na mutu na parti na yi msusu déjà montsanga Wata le zapno komi bonjour beno Wata répondre yo et ça la ngese ngo makasi Karine abimisanga Karine salanga pona zala lelo image nanga ba jazz kafundo ti ba yibanga grâce à Karine ba tutu yo mona ba tracing ndelenga mutu nyonso na internet ti ba yibanga pona grâce ya Karine Mokonzi la baronne Michael Jackson ya internet zomo yeba bitumba oya kokota on te pa yebo défi bo yebine pe moura te emsa ko motaleka na internet na yebite so azo attental po ça bilo musu Karine yebite nebe bilo musu Karine azapaka talaka e yete senga moura parler to mona ba capture d'écran te to longa ba mona Karine nde na yebeli Karine aza mutakara ya libuma na biso ke kara ya libuma nde na yebeli Karine otikala komela moura te
nde nayebeli Karine otikala obenga mura te omoni ba capture wana yo pende toyebelaki yo peut-être okoka ozongela Karine te mais lelo tosi étonné mama na ngai te tokomona pembe na Karine mama na oyo nyonso oloba mpona ye yo nayebi soki omondo oza mama waboyaka ye te okobanda ofinga mama banda lelo bafingaka mpe mama te osala mabe place wana nanga beba na mama te malgré misusu eza lisumu nanga beba na mama na ye te osanzeli ndenge mwana pa tomboki odéborde mais mama atalaka mwana 9 mois na libumu bondo monake mwana toujours azalaka ya mama ye mosuku atali so amonike na oloba mobi oyo tia komi bo ezaka ngamu éducation oyo azwa ezanga po nga na éducation ya Karine po nga nazwa éducation mpe nga naza bien formé chez Karine ya osaba vantité Aurélie Kabesa na peso moto na Gladys Mbala la fête longue jambe chargée ozomona na bien formé bato tout bayebi ba 20 jours ati bayebanga grâce ya Karine mutu tout na ndenge mabete to ko sa conscience bato te Keriti yo yebanga pona Karine sikotala lelo soki na zongela Karine kobeba no pe na Karine etali mutu te bato bala baketoza na ba secret ya biso bino pe bobimisa bino oh eza ya biso te ya bino ku ya mabe ya kuboma batu janvier wa wana za lokuto moni ba bezi mususu Keriti toluka ba bezi mususu osala ya bien totika moni mutu soki akufi botika kotombola eloko mo beza bien te surtout na kombo ya Charlie Mobutu ana ba famille tosalaka ba bezi na biso tokosela na makambo tolobaka o esi mais bana ba famille na baba ko vanda pinda bo bavandi batala siko bazo tombola pota mo bo ba perda ba kanga bino awe to ana kozonga te mutu ba kanga yo wana muka ye mutazo misala bien na ba secret biso ba kanga biso par rapport quoi pas biso yo ndo confirma ki bozalaki na ye na confirmer comme pas nani oya moni ke nga na confirmer ki yango panga Charlie Mobutu na ndenga mabete Devi bona yebiete na mona pe Charlie Mobutu te c'est vrai ça nzamba oyo kanga so na mona Charlie Mobutu na vie nga na yebite c'est que bino bondo kutana héritier te to loba te tondo zane héritier boy quand il place no héritier ndo zazana na ba bureau ni nyonso Charlie Mobutu aza pena lisu ya mokonzi kaso na yebiso ce que tonga na ye na ça qui est héritier ça rend nzoto à Charlie héritier azana ba bureau ebele na yebiso na kauka pe baza yolo baza kitambo baza bandal baza aza penda ke o sentir penda ke alongwa kazo o azui o pani andolinga ke bango nyeso to baza bien ozomona équilibre nga na yebi ba kisamboka ba petit na ye na yebi ba yampa kamalga kinda na ye to longola ye na yebi bango na yebi ba nani wa koma le musicien nani tout jeune d'Afrique ozomona na yebi ba Dodi Shungu maître na yebi ba CD Alamba ozomona eyana batu mususu na yebi na bakombo mais des vibres pe na mona ba Kevin Cheval eyana batu mususu na yebi na bakombo mais na mona bango te ozomona oki ka kombo biro hérité nani mais omona bango pété ba onga na mona ona otangela mais to bando fa na Karine ça pe na ba biro hérité bando ya na ndako bazolia pe na ndako teza ndako loka ndako nyonso tout Karine eza ndako na yamba mutu nyonso n'importe qui na yebi ke Dodi Shungu pa ya déjà na ndako c'est bon ando ata Karine c'est bon ndi ala kaka bato bayaka bayapaka mpe baya na bapalin ozomoba Karine ndeni noleka naza kota paka kota esalaka nango normal mutu na ndenge ya mabe te kwa mais ya penza ya Charlie Mobutu na okosa oyo te ntina vanda na ndako ya Karine na epolo wana natikala omona elongi ya Charlie Mobutu te nga nayokaka Charlie Mobutu akuti nayoyebaka ke Charlie Mobutu ntanga yokufa devi bo natikala omona ye ezalaka bato bamoka lokoyo eza na bepreuve abimisa bepreuve nga nakoloba eloko moko ete nalamuki kaka na ntongo nalobaki namona ye nasalaki te toza bato tosalaka babesi na biso me nakoki kosala besi na liwa ya motu te biso tokufela baparent toyebi mpasi ya kokufela motu sikoyo nga navandi boye janvier naokapendake boye babimisi dossier mo boye moto aboma papa na nga loka msu babi oma mumuluba oma mumuluba te o nani kingandi bayebi abira yebi réaction na nga eza no ndeni sikoyo nga navanda bona otala baninga na baparent na bango gauche to sikoyo navanda pendake baboma papa ba janvier pa kingandi nayebi te so ezalaki ya soni ya lokuta est ce que na osepela so na moto wana même ata bafamille na ye yo nde omonake bato mosusu bakomosala babezi mo boye na se ya sentiment ozomona na se ya sentiment mpo bato bamoni kaka azokoapparaître mais ye na bakombo mosusu il faut oyeba ndenge nini ya kosalela yango il faut ozala na bamaîtrise de soi ya succès neti biso toyala bamaîtrise ya basitué oyo tosala ke tovandi mpenza ke motu loka bomona loka fali pupa ayebi janvier na baclash na ye bofinga mpe fali motu loka aoyo ransol
ayebi janvier na ba clash na ye finga pe Weranson mutu loka Weranson ayebi janvier na ba clash na ye mutu loka papa chéri ayebi janvier na ba clash na ye obanga te bokoma tina niveau osoma mutu loka si de jima pata mama pasteur on a singa pardon pour finga pe mama Céline talaka ne touchez pas mais Karine Mokonzi mama Chikata ozomona talaka mutu loka o statut na ebisa yo talaka bato niveau ya bongo bayeba janvier emsu mura po bayeba eza mwa pasi mais mura bato bayeba ezaka tuna nini omoni mura bato bazoyeba plus ezaka biso biso bato ba internet oyo oh non ko sorte omoni ka biso net kerita ebi mura mamumulu ebi mura René Abira ebi mura biso na biso est-ce que Tameri okayebi ba grand na ndenge mabete est-ce que ba grand bayebi est-ce que général des fois wayebi général des fois qui tima na avion attends libre cardinal ayi bena quelque chose la ngapela que janvier wata ayi tout ça va l'air mo pe batu kerit omoni ba mura moni ba kombo wana na ndenge mabete comment on ira souté ezaki ba garde républicain mais comment on est longwa lelo chef de l'état son sont na FARDC a changé ta kombo na ndenge mabete mona wana soki azo meka pe biso beto meka e biso beto la te biso to la la moni yo okosamaka trop ouais poli oliga biso te il y a bien polité sur biso to la la Mouraza non tant sous au boulot nzo to banga biso to ba c'est-à-dire quoi ba mal à la tête batama boma basona na bango te zela moni biso nde toza so simbika héritier au simbika la Karine Mokonzi mama Chikata de la presse donc c'est-à-dire que wana toyelio mabe de wana kutu ko meka no biso so banika bando finga héritier boto to la muki donc batini bino te ba même c'est bino ça qui pas moi tondimi to mema sac tondimi na biso tondimi to mema sac mais quand to mema sac wana to zola balarte to yeba na beto ba parler to zola ngo ba nini to balela ngo pe basi malgré ya poto baya est-ce que ye mobala poto ye mobala poto ya ye mobali nini aza mwa mobali ya za PD ya za mobali te ya za PD homosexuel mura muto bangwa te na yo na likita na bino na nyoso muto banga bino ate biso benaki on va dire soki yo lobaka yebaka yana bato balobaka ya mibali surtout mibali to abasite likita na bango nyoso donc c'est que bozo signer guerre bino contre bango to lobo te signer guerre contre bango soki pe ba lipe to signer pe to signer pe to baka oya kokota kaka to laleli obiso kipara okomona mazide batekita kombo ya omoni bango bande ya mabete so baze kiri omoni oyo olobaka kombo ya Karine na ndenge kaka ya mabe ayebaki tokipe atofinga janvier te noki kasaleka direct moke abandika kofinga Karine ayebaki na ofinga mama ni na ofinga tata ni na ofinga famille na ofinga nyonso. Voilà, maman comme grave, janvier tout le monde qui est vers la fin mission na biso message moko clé na bateau tout batala qui et puis ba salutation na bateau balingara bateau tout balingara janvier wa tato tourine ya télé puisque était de moi na ba maman bamama mpenza balinganga makasi nayebi ke bamama babakisa misusu ebele ya kosakana te soda na bino gel show nabosente lekeleke tu nabosente sinchawa do puisque star bato tu équipe nationale au grand complet el Kinshasa toza basoda azali tobunda guerre eza na moke to aussi sona minute moke tona ba relation na biso kande bozolo bato zalaka na bango déjà parce que longa relation na mboko ya kosakana te tozalaka na bango déjà puisque longa relation ya kosakana te ozomona biso penda na ndenge ki star penda to salela yango tango ye penda ke faut okuta meko sona star okuta meko sona star net mu ngana no succès na rede chaussée au matako to likola ndaka Karine te patem so ko ya butalaka penda makolo milai penda makolo milai si me fungwama donc mu pa ndo ya pa Karine yande ni ndo ya pa nanga Karine ayebi ta ndo succès na rede yo na yebo yeba ndeni ngana yebi par rapport ke yaya na ye edidi ya mataka na punda aza camarade moi na botana banga la botana na baso na boti bika na ngabo pikirika mobile sa so na boti na kuna tika na tiki na mwana kuna yo botaka na ngayo bika nzamba pesinga grâce loko wana yo bika il faut na botaka tona kozwa mbongo siko na kanisi bongo ndenge za lokano na suite yo bika ndeza la mais il faut na botaka na sela ki mobile ndo nzamba bake multipliez-vous na so multipliez-vous na so multipliez ouais qui basket c'est mon konza double continent la peso moto place oza mère na Gladys Mbala la fête longue jambe chargée
na bosanité Cédric Panda garçon plein en Allemagne na bosanité Junior mo passe à mot de passe batutu bolinga mettre lourd olympique et Mandembo batutu Isaac Parker les kisama ngoke chacha ke do ser na nani na bosanité ya uli mochet code ya mboka ya ni dembo Djembelas mais na ngata fa top modèle batutu bolinga ka janvier boye ba ke janvier watazali totorine ya tembe azali mwana ya ba mama toujours quand des ala kana ebike bolinga ngaka baboya ka mwana teke talaka mwana ya batakarine mokonzi na ebike eswa et ça passe et soit et ça passe voilà merci nabi que soit techniquement nabi que soit et ça passe et soit banane l'héros autant montre et soit et ça passe au moins muta simana na ebi bien kolega yo au moins muta simana yo kando oloba na ebi bien kolega yo ah bon na ebi bien kolega yo na pesi lekeleke chumbote nanko voilà équipe nationale René Abiri Titan batutu bolinganga Niamakor bandeko nanga na ebike bana membre la famille est sacrée de retour bana membre ba maman autorité talaka ba okoma nabike balimisi ba les défenseurs boche bango wapi te babundeli Karine bien te na tie bango mopanzi na ba héritier ibula nyonso na tie bango nyonso tout mopanzi bango balaki ba photocopie ya mukanda nanga te ponga musala ndo sala yango na tikela ba jubek nyonso na yebisa ke bango nyonso tu wana baki ba photocopie ya mukanda nanga kwa musala nga na ba ko sala yango na tikela ki bango cop mais na moni ba sécuriser mère bien te bakoki makambu te ponga ezaki so fini Karine à 10h juste 10h 1 minute yo nga na ye bon on va l'exa ba ba ko l'exa 2 jours 3 jours 4 jours mais pour sécuriser mère bien te pour sécuriser mère bien te yango on a récupéré charge comme papa ba conseil na ndo pesa na mère ba solution na récupérer suko ben de retour en force yé mon place ça besoin que soda na ngai pa muta forma ngai bango yé malgré nenge o expliquer biso ki seigneur air nyonso etali binote na finga meilleur na ngame limbisinga ozo na ngasko muta forma nga yé so bango bato bando kotela kali na forma bona ni est-ce que bango a raison nenge ba même sarabino ba sac nenge ba mais na biso quand